Voilà, vraiment, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de non, tu n'es pas un à s'abonner. Les lots sont un sujet moko. Il y a mal à mou, il y a bien. Pour le peuple noir, pour le peuple congolais, c'est sûr que Sungalibota n'a pas de moussous. N'a pas quoi les lots qui sont sensibles à Yelibosunabino. Bisous moko tomoni. Mbilinga mbilinga ya ba maladi oyo lokito oyo yeli biso ndenge tokomi lokola ba mbeya mbeya na bakata ba ndaku vraiment maladi oyo eye kotalisa biso eye kotalisa biso makambi ebele maladi oyo. C'est ce Congolais moko na mususu. Tant que nzamba ko sala grâce ne pour que tika la boete. Tozo bonde la nzambe azong sa bisona état normal ndenge to bandai ko fonctionner na mokili ndenge to zalila ki nzambe atcha biso loboko. Et que ça la penza bien makasi po to ko ki ko sala condamner boete. Et ça maladie moko donki to sana katsa ndak to comme le quoi ba prisonné mais muto bakanga o asali eyoma biso li sumu nini o to sali poto sala kaka toujours na bana na katsa ndak condamné mais non mais pourquoi les locaux sensibles a écouter ça nande ko moko na mususu. Tant que nous sommes vraiment tous à la partie de la société. Nous Congolais qui sont là. La Kolata, Bilamba, Tobafu, et Somboka, et cela qui pense à Madame Mingite. Le problème est que les gens ne sont pas là. Ils ne sont pas là. To banda kotali sabana na biso. To banda kotali sabana na biso. Oyo to boti bango awa. Bana na biso bazo wa karatere ya fwila kumputute. Vraiment to banda kotali sabana na biso. Ke. Ata o poitou mounaka anglais. Ata o boalou mounaka français. Ata o parla ka lang na kialima. Na néerlandais. Foko tali sabana na biso mo mikolo ke tozaba paya na kati ya Europe suka tokozonga na mboka na biso foto tali sakabana ezav ma très important bandeko
Eza iloko moko ya kosaka na ngote. Voilà, faut total sakaba na biso ke ndenge tozala kata mboka oyo malgré ozolo ba français, anglais, ki allemand, néerlandais, ozolo ba soki langi nini, soki suédois, soki munoko ba loba kuna na Suède. Eza mboka na biso te. Faut qu'hôtel sa cabane. Et ça très important. Tout monaka na ba comportement ya ba congolais si tout bato balobaka lingala. To joie penza to lata poto na mutu. To lata poto na mutu bande ko kansalika mususu, ko leka kutna bango moko balima, ko leka kutna bango moko ba français, ko leka kutna bango moko ba belge. Maman mususu lokola za idio. Maman mususu lokola bande ko bolimbisa. A wute kaka kambala moko na village, aéroport yanjil, ou na peyo afanda kawana. Maman mususu a wuti na place moko boye a zwi ngolu a mati avion a epoto. Tangu batu to epoto bandeko, to gosani culture, to bosani ke to salaka na mboka, oyo babengaka Congo, RDC, oyo babengaka Angola, oyo babengaka Brazzaville. Puisque bamboka na misatu nde to lobaka lingala. Et ça n'a pas de comme ça, oh, comme un jacate, pas le bakalingala, te. Bon, on te tondi, à ton bakalingala. Ton bakalingala. Hein? Et ça n'a maman moussou, son comme on a frema. Baza, tellement ebele. O comme on a zo pekisa moi, na lo balingala. My God. Maman moussou, son comme on a, son qui te vim bakamitoué. Soki ezala kanini nga na ebakate. Mama mususu mona kaka lobike nga penza. Na sina longwa na nga emilia bata mangala. Mena moma oya coronavirus. Ozo benga ka bata mangala ti. Na tango za isole na kata ndako. Ozu mwa telefone obengi bata mangala. Mena munoko so longwa milia bata mangala. Bandeko, soki maladi o esili, mutu moko na mususu, conscience fwezonga, mitu fwezonga, ezana ba mame bele bandeko. Bandeko bazaka na Londres, félicitation. Pona nini, ebele toye bakate, toya a on a poto, si tu ba mama ba jeune fille ba comment non pas ba jeune fille ngana lo ba jeune mama mikolo ba o ba sake ba zo ba papier ya mboka o esika avandi ba mimona kake ba sa li kolona nyonso ya ye pensa donc ki a koma donc ta poto moi j'habite à Paris hein o komona zo conscience ke tozana mboka moko songolo. Et y a kate. Y a yebi la mouki na tongo. Biloko sa na kate a congélateur. Abimisi. Soki ma boumou. Soki mi panzi. Soki nini. Mouta kalingi. Alie. Et soki ta wane. Soki wana. Elom soute. Na pesa ki félicitation na ma bota. Na ba para ou basa na Angleterre. Pourquoi? Na yo kaka mwa baki yungu yungu. Poso ke mutu ezo sala bien te. Donke asala ki yungu yungu. Do wana terme mususu. Ya kere sensible. Mi tu na bonge zaka ya baki yungu yungu. Mwa ba group mwa boye. Basol ba ke en Angleterre pe ba lekisi. E koma loko la ki chasa.
bana toujours koloba ka lingala. Eh. Ba maman obosa na Angleterre, félicitations, bravo et outna kè sensible. Faut ko laksa mwana mouno kwa mboka. Ezala ka malamu mingi malamu. Okoko zala sauve na likamobwe pona tina na mwana. Ezana mama moko na ebi bandeko. Apekisaka mwana tika koloba lingala. Mwana na mwana bazo, bana na bana bazo sakana. Mwana na ye. Abi, ebi si mama ke. Ayebi si mama na eke. Azo betangayi. Bandeko. Mama wana telema. Aningisa e gogomoko na mwana. Ngana tune na bi. O obete po nani. O te mi fal baka franse. Nga bi. Mama wana kamusa ngana mona ye suka na zoba. O yo penza suki si zoba. À côté la émission Oyo, moi je m'en fous. Puisque elle loko Oya sale sungangate. Banda wana pe, na baya mama wana, na longole na mutema na ngapo na acte Oya salaka. Ya. Yeah. Ah. Aniki penza mwana egogo. Nandenga ko sakana te bandeko. Tala biloko tozo sa na poto. Tala makambu tozo sa na poto. Vraiment. Mwana eko zwa eko gomoko. Nandenga mukiete. Pona nini kaka alobi lingala. Me foto yeba. Na pousana no kamera. Voilà. Mais photo yeba bande konanga mboka auto fande za bisote talaka ka moma oyo ezake ba frontière ekangami soki ba solo li ba sali réunion ba lobi ke ba afrique le kula ba vieux ezali susute moye ba zonga na ba mboka na bango ezate ba sala biso makama mabe a ba boma biso ba koyi ko salango. Bako yuko sala ngo. Potu koza anandenge yako kimi late. Toko zala epayi toko kendete. Bandeko. Eza nandeko muka tunakinga ikeru sensible. O utango sala kabe emiso sala kawapi. O eza baluko nanga. Bozo mwone. O nyos. Eza baluko nazali kolo. Voilà. Bozo mwone. Eza balkon. Ndako yangwana. Bozo mwana. Nyon swana. Balkon na balkon. Yangwana. Porte wana. Yangwana mwani. Porte wana yangayi. Voilà. Po place ango bandeko. Ba mwana ka eza laka un peu compliqué. E loko mwusu ni ina loba na peple kongole. Foto esplika ka bana. Histoire ya mboka. Eza très important. Mama mususu na kata nda kubandeko. Mama wana mutazoli de. Jenga. Tu explika kabana. Histoire ya mboka na biso. Ndenge za boitozo ebate. Ba jour d'avenir. Ni nye keye la biso. Ma kamouni ne keye na mokili. Ba mindeye bako sa la biso nini. Ndenge papa moka lo baka. Tala kounseki. Tala koumbamba. Sa ve dire bandeko. Ndenge toza ana mboka oyo. Liya mokye.
bomba ebele. Lia mukie, bomba ebele. To ebite bandeko. Nini ke ye la biso? Tam to go koma na l'an 2030. Et que zala nini? To prévoir. To zana bana bandeko. Tam to go bako kangisa, so ki bisaka. Au comme na aéroport Yanjil. Tout d'abord, un place à coller les athées. Bana aba luka kaba yogout. Au coup de matana un euro te bandeko. Et que ça la passe. Et que ça la milelo. Nde ya mwana bandeko. Tala kunseki. Tala kumbamba. Lia moukye. Bomba. To sakana sou soute na poto bandeko. Ndenge zalaki batu conscience ezate. Mouta mouni keza mboka ya tata na ye. Mboka ya mama na ye. Ya sa koma na poto. Yo kolo bane sou sou nini. Moi j'habite à Paris. Ya. Faux conscience ezonga. Na temu makambo nyon sou peke si la bandeko. Mais tout fait ça là. Tout là que ça va na histoire. Que to zaboye, to outa na Congo kuna, to zakana ba dialecte na biso, minoko ya mboka, neti boye, ngana yif sakabana, o ezali mboka na biso te, me boza kana complexe a mindele te, boza laka loko la bango, me foko ye bi sakabango ke, eza mboka na biso te, to outa quelque part, to outa na Congo, mais na Congo, mboke za mounene. Ngana za mou Congo. Oko mou na pe, na lobi momoka ki Congo, na lobi ke, oye zali langi ya mama nangaye. Voilà. Sprak mouta. Nde yangwana. Me za na batu msou na kata poto bandeko, o mou na lati ki poto. A la tiki poto a komi intouchable. A la tiki poto a lobi ke nga ekoute, tel nga ite. Eza nan deko mousou na moma o bandeko. A zo yebisa, mwa na mwa si moko boye ke, magaze mou konye ke funga, mou kolo bako funga la magaze moko boye, ye penda koza mouta di bosa telemi na porte, po akota. So ki yo koufeli moutoute, me eza na ma bote bele ba koufeli, bat netali ba koufi ata baza mindele, oyo bango bazo sala biso. Biso to kipete. Na France. Batu bakufi. Ba Kongole bazo kufa tongo midi pokwa. Me ndeko mwa swana ndeko Kongole zwana. Azo zelane kaka. Soki mkoni bafuwa na magaze. Ye mutali bosa kwa zala na magaze. Ba ndeko to kamwa kipesa la kipasi. Mboka oyeza ya biso te. Eza na ba ndeko mousousu na ba net na ba France kuna. Eza na moutu mousousu na tango ba pesa ye 10 ans. Azo mwona donki ye aza na mukanda ya 10 ans. Yo korobane sousu nini. Batu bako kiyete. Meto tali sabana na biso. Histoire. To banda ko zwa tan. Ndenge to kota kana ba YouTube. Tu hôtel abilo ko moke zangatina. Tu ba da ko tel sabana na biso histoire. Ya ba mboka na biso. Histoire. E pa ito huta na ndenge to vandi awa. Na ba jour ezo ya bandeko. To yebite ke sala nini. Nde to sa boto sa en danger. Avion moke zate. Masua moke ezo sala te. Ba lendi pe. Ko boma biso na mboka na bango bavandi na bango mukinde mukile keke na bango nili par puisque mindele bango baza ba puissant tala kutu mukonzo a libi tango bazwa ka mukano bakende ko boma ye bakenda ka babomie est-ce que busi moyoka ke batini soki sakozi na CPI CPI basala mpona batu mwindu. Bande komitu ezonga.
sous la sous batu ya biloba lo baté batu ya ba hénité pour congolais ça na héni moko impossible congolais ko mona muninga na endeko tamu na lo ba congolais ba tamangale o to porte mona kalingala na na poto hein o to porte mona kamangala na poto congolais ko ko sabande kwa moni muninga na re oika beti kara amoni muninga na magasin animio pinza 40 ka ebiote me ebio neti ngata nguna bandaki musala oyo ya ki chroniques boye bitangu na bandaki na utaki na basiti moko na mususu boye bika siti na utaka wana na zosa musala Boyebika ndenge na baneko kartone ndenge na baneko tala me aka blakite to salape musala memu kile ndimate kia sensible nde makambo don mutu nda ndimate memu kile bandima musala kia sensible po batu nyo subatika na histoire ke o travaya penza na bipayo yo wuta nile bandayo koma omono sana centre ville ozo tambo la boye Mutata la kona kinsweki. Bwebi kinsweki. Mutata la kona kata ndaku na ye na kobombana. Mesoka moni yo, azo saloko la ata la kayote, azo tu na likamoko ebimi, par exemple, mome zala ki eba eritye watanabe, voilà, okomona na pese exemple. Okomona azo tu na yo, ndenge nini, esuge ndenge nini. Me avant de na ndaku na yo azo tala yo atalaka me suko yo po abafwe yo azo sa loko la talaka yo te tampe bo kutani azapi na bezo talo bake eh kesa so sala musala bien azo lo bonka pemeni pembeni pona nini mute mama be batu na keto mbundumbi bate bele bazo benganga pona ko feliciter Me komona mutu asa mutema mabe a evi ko sala musa no bien akobenga te yazo c'est la critique yazo c'est la critique ne pas akobima mansala abani ko critiquer mabe ya ba congolais nde ya ngona bandeko na tangu coronavirus o ekesila moi Ezo sala mwa muke boye. Natangu coronavirus eke sila bandeko. Mutu moko na mususu. Conscience fo ezonga. Koto koko tika la kaka ndenge to salaki ba kongolo ya kalate. Oyo to salaki kaka mitu ezo ningana ningana. Oyo to salaki conscience mwene zate. Mutu batu tu bazo vifre kwa ba nyama. Esprit kaka na bilamba. Vraiment esprit wana fo elongwa. Natangu pina nzambe akozo nsa mkine na kimia. Po toko huko tika la boete. Meyo kongole, banda ko va anaba anu na pokwa. Banda ko tali sabango histoire. Banda ko yebi sabana na yo, kebo tanga klas malam. Po na yebite, mindele o bakota kabiso nsoki tina bana. Na yebite tango bana babota maka, Soki ba pesa kabango mai moko. Soki ba pesa kabango ba tonga. To ebite. Okomuna mwana koli bandeko. Akomi ko sala makamoko. Esengela kite. Okomuna mwana bande klas. Bakomi ko bengi sa bengi so pamba pamba. Ketala mwana saliboye. Azongi siboye. Fuba tinde na batwa mitu. Tu konsor. Ezala kaba mindele balingi bisote. Yangwana. Foto te ya bana na biso ke, mboko to fandeze ya biso te. Ata ozo poate muna franse wana. Mama tindi yo, lokola yo za mwana poto. Mwa j'habite a Paris. Bamboko mso eza nangu me, kuma griffe, griffe a kia sensible. Bamboko mso eza nangu, eza teke bata Paris na yina bino non. Pesa ka mwa elengi. Nde yango bo monike na pesa ke example wana. Me, makambo na zolo ba, Ekoutami partout. Ezateke, yo lokolo za mwana poto. Moi j'habite à Paris.
Ozo poitou mouna français. Mama tengwa ko tinda yo. Allez, pas. O claque porte. Eza moma ya ko fandi sa bana. Ko bete la bango histoire. Atan ekol li bazwa. Neti bana nga batanga na Belgique. Ba Belgique bango moko. Ba bete la bango ba histoire. Nenge ba kata ba koko na biso maboko. Souffrance oba koko na biso ba mona. Me yo mama vandana bana talisa bango ndenge mukile zo tambola. Loba na bango verite ke batanga malamu. Plus tard, ba ke niko sala na bambo kanabiso. Plus tard, ba bong sa bambo kanabiso. Awe zale che bisote. Ezana ba para mswe zaka mawa mingi. Okomo na para zolo ba ke. Nga na kongo na ke sala nini. Na konta kambo kanate. Nga na Afrika na kendete. Bambo kanamongo ya solo solo wana. Bambo kada mongo ya salite poto poto eh na koya kozwa infection na okende pona nini eza buzoba na tango mutazoba ndengwana mutu na eza ne lokote aza ki yungu yungu metango yo monaka Allemagne France Belgique Italie Angleterre ndenge yo lula yangwana ba monaka pas po ba bongsa bamboka na bango abe we ya. Ba mouna ka pas pou ba bong sa bambo kana bango. Mi yo komona yo vandi. Na kacha mbo kabatu. O bandi komi konte na moutouke. Neti yo. Oza kolomboka na koleka kolomboka. Alimani pou bichito se planango boy. Ba alima ba mouna pas. Ba alima ba liya ba insect. So ki boye ba kangote. Ba inset ni se manda ko zala na zamba ba lia pona pass ba la kana guerre ya mut na ba mwana otanga na nga kombote na kata video na nga boye bi histoire o na ndenge ba kabola ba mire ya Berlin e sa ka terrible ba tu ba kufa ka tellement ebelé na ndenge ya grave me ba bunda na ndenge alimane tellement boy même chose na ba français ba bunda pour tellement bongo. Mais yo komona fuila kumputu conscience ezate mutu ezaka na ndenga ki yungu olobike na Afrique na kene ko sala nini na komo mboka na epola ma ekute bima kate ngana ko somba lupa nkuna te mais yo mutoko tala ngai soki obongisi mbongo oke kotonga kuna. Tote ibana na biso batangi malamu. Apatia kuna bako imba ingenier. Apatia kuna bako imba ministre. Po mwana poto na tangwa zo kambamboka. Atika laka mwana poto. Oye zake mwana poto. Na voti penza zui. Na zolo bateke mwana poto so kiba nome no. Po mwana poto koke na mentalita mwana poto. Okomona mboka na biso za na kimia po ta auto zone ki sa awa eza ta moko ekezala milelo na milelo to konte na bambo kote balingi na bango bisote nde yango pesa ka pasi komona mutu mama mukolo azoni ka mwana egogo po mwana lobilingala. My God. Isso ça la passe. Mama moko na mususu. Désormais banda kote ya bana. Yo moko lia muke bomba ebele. Makambu ya corona oyo tozo kende presque. Et moi, ce qui n'a bon sanité. Toke na biso ko somba bilambate. To koti magaza bilambate, tozo lataka oto sala kanango. Nani azo bima salite. Moutute, moutu nyo sa bima propre.
Mais tant que magasin qui funga en bandeko, au commun à maman la maman qui funda, maman la maman donc qui nkutu. Si tout, bah mine les basan la politique. Tant que magasin qui funga ma, bah quand tiens bah papier à rouge wana, bah soldé, bah sali bah ngebot. Au commun à donc qui bah maman bah charge bandi. Ndenge ça vous bandeko que comment plaît. Banda que comment plein naba armoire ba mama moye kutotsa lobo ke zalaka susute bilamba donc e fina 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 espace ezate soko ke naba sapatu na mutu moko ko ko zata naba 350 chaussures na oya hiver na nini nyonso e fita kana kuna orke e pa mundele chambre ya kolala alinga kacha ba sapatu te bilamba te e mema kempe malade me biso na ndengo ya biso ndenge banda ko ezala kamukie to zakana bilamba na kati ba chaussures na kati nyonso na kati bande ko to sala ngele poto oye mabe mukilanga ne se telemi na ebite soki grof terrestre zo sala ou bien zo ningala na ebite mais avion ezate bateau moko ezate nzela makolope tokoko mate soki balobi basala biso mabe ke ndenge baza bloqué awa lokola tozo linga to diminuer ba noir tokosuka wapi mais nzambo azana lola akoko ki sa projet mon côté ba éliminer biso au nom de Jésus wane zaka kama teya pona la musa mémoire ya ba congolais pe ba ya ba africain projet nyo se ke ba koza nango ke za la ni les sans effet ba sala ki projet ya coronavirus presque ba mo ba ku febele malgré na États-Unis 70% ba ku fi basa ba noir mais problème ça nini 70% au bakufu basa ba noir po na États-Unis basa la kana système ya carte maladie ezala kate kune za kana système zwa kaka po o comprendre bien net na kishasa mbongo na maboko traitement en zoto. Ok? Ndenge salaka na États-Unis. Mbongo na maboko traitement en zoto. Ozana mbongo te Italie bako traité o te. Ne yangwana te moni ke 70% ya ba noir. Ba kufi ba noir kuna ebele bazalaka na mbongo te. Ebele bazalaka ba pauvre. Ya mwana pena utukolo bana ibandeli lia mukie bomba ebele soki bande ko wana tangu babande ko sala ba misala na bango po kuna misala za makasi ya ba tomate ya kolongola soki ba nini ba nguba tangu babande ko sala misala na bango soki babande ko bomba ndambu kuna elenda ipo ko sunga bango mais presque ba noir ba kufi ezate ke ba bomi bango non. Pona mbongo esate mbongo na maboko traitement na nzoto do system ya Congo nde yango to moni ba ndeko na biso ba kufi na États-Unis ba noir ba ke telima ebele frema de cœur sensible ba ndokoleka kote ya met fois ko la musa to la kisabana ninga na biso boyebi nini. Ndeko moko ya ekolo na biso te. Aye, tango aye, azongi sheye. Tango azongi sheye, me aye biso ki biso ke, bana, fo bayo kaka minke kotala. Nako yela bango, ba sede.
bandeko azongi pendaku na ye jouwe la daka benke azo ya kota la biso ayena mwa radio moko boye na ba cede atie wana mwana wa mbali alingazwa ngana ebise na lingala ke ko zwate na kobonde la na yango koyoka puisque za na français na ebise mwana ke ko zwate na kobonde la nanu liboso mwana lokola yoka lingala est kabika kite soka yoka lingala te alingaka zwa kaka na misu ya tata wana mwaye pe obotu na mwe sate tebite esprit ni bachaki na kati me mwana biki po azoyo kalingala me komona ba mama ebele ba komo ko peksa batu muno kwa mboka vraiment na comprendre te tala bande ko ebele ba kufi pona ni lo yenge okomona mama mubimba ya ba senga en quelque arata age ya menopause na ba senga en quelque akomi ko raisonner lokola mwana moko boya mukie azana na age ya menopause ake concert osongi ndaku corona zuyo ko telemaza wenda kyambote pona nini lo yenge pona nini conscience za mukie azo ibate bandeko bazo pekisa bit na bango za nini ya sa ya poto ha asa ya poto si tu bato bazala ke moi j'ai fait 40 ans en Europe bazaka na lo lendo moko impossible 40 ans na yo ole sakanani 40 ans na yo otonga nini 40 ans oza même pas na vélo na Congo moi ici en Europe j'ai fait 35 ans bisuto ba na poto ya tongo zala mwa na poto ya tongo me na pokwa kanisa oza mwa na poto ya tongo ti me na pokwa kanisa ke outa quelque part po biso ba mama to ya ko ya to ya kana ba age moka mikolo ba 12 ans ba 14 ans ba 15 ans ba 16 ans na tango muta ina age wana komi komi mona ke akomi plus bana otomoti awa mentalité au monde est changée. A komika ko yemba partout. Ngana aka poto mwana mke. Ngana aka poto na 12 ans et salini. Et sali le côté. Yo yaka poto na 12 ans na 11 ans na 14 ans. Et bongo bano te botia. Bongo bango moko mindele. O kute za ki anyata na Afrique te. Mais yo yaki na 11 ans, 12 ans, 14 ans, 17 ans. Batu ba mela sou maite. E sali nini pe za nini. Puisque yo komisa ngonet grif. Corona oyo e ko tel se sou makambe bele. Hein? Biso ba kronikez. To sa ki neni. Tango zo sala. Emission. Foli boko ele kakabouye. Boye bi pouka nan sala bongo. Wane so tia ki manzaka. Wane so tia ki manzaka emilayi. Donc, kaka boy. Omona li boke so beta kaka boy. Li boke so tourne kaka boy. Pona nini? Mouta ti manzaka. Mouta lingi ba mona manzaka. Mais pour le moment, ba chino niyo su bakanga ba mezo na bango. Kote msou su pe eza ekonomi. Manzaka a eza kachere o batia mwa couleur wana 50 euros na evite pa na bino kuna soki kombie o eza la ke basala mwa penza biye batia ba couleur 50 euros o ya mwa se ba 45 ba 43 o ya normal kaka ya pembe wana ba 35 euros mais quelquefois le malheur est bon corona pe aye ko sala ke mwa ekonomie zala. Po sengande e bon mami e biki. Voilà. Nandenge peto salaka na ba bis. Kwenda futu ka centre ville. Bato ba vanda ka na ba banlie.
bato bavana ka soki wapi kwenda vutu kwa na babis ba tike msu za ka 120 euros ba tike msu za ka 65 ba tike msu za ka 33 euros o ese economie te ese economie puisque na moi o ba tutu ba son ba tikete oko kende wat e pa na biso kutu awa faut ko son ba tike en ligne makamuna yina en ligne kuna ozo sola dans le vide tike yelio e ya kan voilà nde yango na ba congolais conscience na biso faut e ça là petit kabilo ko ya pamba pamba na kala bato bazaka na poto bazaka na bomoko eh mais ki bomoko si là et comment ka ba ki rancune et comment oyo kuna tonga kuna oyo kuna tonga kuna situ ndenge to koma ki na to koma na ba android youtube fuama ba rando inutile bandeko ndimo ye banana yote ke oye bano swana ka partout muto ko boma yo un jour ko yebate et pa yo ba ko bamelo molango ko yebate nyo swana ka ka réseaux sociaux po muto ka ka aye bana fosa na ba rankini partout ngana yebi maloba ya ba congolais aka mabe makas maloba ya ba congolais faut ko sala ka attention so ki ba congolais ba la ile kousé ezala ka mala muté na pesa exemple na pesa exemple o pe na pesa mutu nyo sa yeba ka visa azwana ka problème na bande ko na poto ba mama na bosani problème ango me ba mama poto ba sili kaka makasi mususu kutu ba lakela kaye mabe ba lobi yoko muna rando wana tangwe leki asala kasusu mikole beleta ebelete na mokili akokta na sama bele siko yo mtu mimona ka pomba na kati ya rezo sosyo yo mtu ba kokiyote et so so kutu ngomba o deplasa yango sala attention mukilwe eza nango ya bisote eza ya bisote prevane ke so kinga ite asansi na bike kota na ndako oko kota te me mukili yango moke koti so na ndako sa sera kwa ya lolendo sa sera kwa ya bongai sa sera kwa ongai botere kaba kokinga ite nzoto eza na nguma bele nzoto eza mabele nzoto eza mabele bandeko vanité de vanité sa sera kwa o ganye mokili o nyoso ba mona yo elombe na mukolo asuka okeyi otiki histoire mabe na kati ya réseaux sociaux voilà kia sensible penza na suki na awa bande ko tu obokolanda kia sensible soko talinga mbala liboso o s'abonner et que ça la bien. Na ko se pela bo aimer vidéo. Bo partager yango et que ça la nga penza bien makasi bien makasi. Makambo o cœur sensible à sauter. Exacte que nga na lekili kolona nyonso tozo ba sakaka implice. Pour la cohésion sa communauté na nzela. Peut-être que vous avez évité. Peut-être que vous avez un bon moment pour faire ça par musicien. Vous avez un bon moment pour faire ça. Mais pour le moment, vous avez un bon moment. Vous avez un bon moment.
to yebite na ba jour ezoya mindele ba kosala na biso boni mais ko prévoir ezaka malam ata to lobi ke au nom de Jésus ba kosala biso le ko mon côté mais faut ko prévoir to za bateau to kitaka ka dans les vides te pou to ye na Europe non to uta quelque part. Nous sommes tous les gens qui quelque part. Les gens qui sont dans le bac, ils sont dans le bac, ils sont dans le bac. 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 Ils sont dans le vraiment, cœur sensible na suki awa. Na lobi pe tellement ya trop makambu ekibanoza nango ebele lelo to silisa nyonso te nzambe ya lola apambola bino yo mutna no sabone na cœur sensible te ozo raté yaka ko sabone le plus vite que possible pour awande makambu awande pouvoir awande interdire ba insanité awande okozwa implice tala mate ya boy okomo lango nulle part voilà okosa la décider s'abonner awe za loko fa na banwa mikolo okofa na mama bokilo papa bokilo bana na yo na ndenge ya confirmer boye confinement boye nandenge ya corona bovani ensemble bokota la cœur sensible début jusqu'à la fin probemu keke salate nde yango cœur sensible alingi bino mingi wana tokutani vraiment na numéro mususu oyo nzamba kopesa biso bye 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 voilà.